Shalom, shalom, shalom. Shalom ebana ya nzambe nyoso esika ezwani biso zambe ya miracle, nzambe ya tango nyoso apambola biso, apambola bino esika ezwani bino partout na ba poste ya television na bino, nzamba lola, nzamba lias azala na bino, tobeteli Yesu Masia, maboko makasi, nzambe ya lola, apambola biso. Bien aimé, ma sœur, mon frère, nzambe apambola biso na prière d'attaque ya lelo. Nzambe azala na biso na prière d'attaque ya lelo. Merci na bana ya Londres, bana ya Paris, bana ya Belgique, Canada, États-Unis, Suisse, Afrique du Sud, Yaoundé, partout sika boza. Nzambe apambola bino bana ya Angola. Nzambe apambola bino kuna même na est na biso. Nzambe apambola bino. Nzambe azala na bino partout, même ba combattant na ba combattante nyoso ya mokili mobimba, même si na mboka na biso awa na ville province ya Kinshasa, ba oyo ba landa ka biso na prière ngonga na biso koki. Nzambe alliance apambola bino, nzambe alliance abatela bino, nzambe ya papa nanga monsieur ekutu azala nzambe na bino partout sika boza, bana Libreville, bana Brazzaville, bana Pointe Noire, nzambe apambola bino. Nzamba lola azala na bino sika boza na prière na biso ya taki ya midi ya lelo. Bien aimé, nzamba pambola biso, aimé partager sala partage na 10 personnes, 20 personnes bato bazana posa ya losambo, bato balingi nzamba kota makambo na bango. Vraiment sala partage, aimé commenter, nzamba alliance akopambola bino, nzamba lola akozala na biso ako bate la paix, ako protéger biso. Merci beaucoup. Toza ebele, tozo kende bana moko na moi exhortation na biso na sima to kota na lo sam. Wana na micro ezali votre humble serviteur le pasteur Papi Luindula. Shalom, shalom peuple de Dieu. Nzamba lola apambola biso ya koleka ezali ke nzamba zo bate la biso, azo protéger biso, azo pesa biso pema, azo garder biso en vie grâce à ma prière, grâce à losambo. Ton église a losambo te na vie, ton église a ma prière te na vie. Nzamba alliance akozanga te kopambola biso, ma sœur, mon frère. Zala connecté kota kota, zala connecté partager kota, benga même ndeko oyo azade oyo osangana kana ye benge meme na pen normal ya kota kota prière esi ebandi. Merci beaucoup na bolamu nzamba losalela biso, merci beaucoup na faveur nzamba pesi biso, merci beaucoup awa tokoti na mwa oyo ya mwa oyo ya mars, nzamba lola pambola biso na mwa oyo ya mars. Bonne fête na ba mama nyoso, bonne fête na ba mama nyoso ya mokili mobimba, ba mama nyoso bonne fête na bino, ezali fête ya maputa bolata yango
bosa kanango soke baby papa zalia kosomba tobola ngome na ko papa zalia kosomba nzamba pambola bino nzamba lola za na bino merci beaucoup todo tanga na mukanda na biso na Mark Mark chapitre 8 na verset nango 22 Mark 8 chapitre 22 Ndesika lecture na biso ezali na prière na biso ya tak ya midalelo Toyotanga na mkanda na Mark chapitre 8 verset 22 Bible lo bibo toyotanga na kombo na Yesu Il s'est rendu à Bethsaïda et on amena vers Jésus un aveugle on le pria de toucher Il prit l'aveugle par la main et le conduisit hors du village. Puis il lui mit des salives sur les yeux, lui imposant les mains et lui demandait qu'il voie quelque chose. Il regarda et dit, J'aperçois les hommes, mais je vois comme des arbres et qui marchent. Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux. Et quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri et vit tout. Distinctement. Alors Jésus le renvoya dans sa maison en disant n'entrez pas au village. Jésus s'en alla avec ses disciples dans le village de César, de Philippe et de leur posant en chemin cette question, parole du Seigneur. Awa Bible, le Bible est bien aimé, ma sœur, mon frère. Yo mutoza connecté, yo mutoza landa biso, yo mutoza partagé. Bible est biso wa. Yesu ake kokutana ake a komi na mboka ya. Ya Bethsaïda. Tangu Yesu akomi na mboka ya Bethsaïda, batu kaka tangu bayoki kaka Yesu akoti na mboka wana. Tangu batu bamoni Yesu akoti na mboka Bethsaïda. Bible lobi batu bamemeli ye mutu azalaki aveugle. Bamemeli Yesu mutu azalaki aveugle de naissance. Aveugle oyo abandaki komona te. Aveugle oyo abandaki koyeba te. Même na ba couleur abandaki komona ngo te. Ayebaki couleur jaune te. Ayebaki couleur rouge te. Ayebaki couleur marron te. Ayebaki couleur noire te. Na misu na ye. Abotama aveugle né de naissance. Bible lobi tangu Yesu akoti na Bethsaïda. Bamemeli ye aveugle oyo. Bamemeli aveugle oyo abonde la pona ye Bible lobi on le pria de toucher batu babonde li Yesu na kati mboka Bethsaïda balobi Yesu asimba ye Yesu akangola ye Yesu abikisa ye po asufi pendant longtemps asufi pendant na malade miso pendant ko botama na ye na ndenge kumi na age akoma wana Yesu na bale na Nzambe belele lo Makambo ezo simba te, pas ya te umeli, ata bitumbe umeli, ata makambo ezo simba te, bien aimé soko se confier par Jésus Christ de Nazareth. Okomona miracle nzap. Kotalaka grandeur ya bitumbe ezo munda te. Kotalaka grandeur ya bitumbe mundi te. Yaba 10 ans, yaba 15 ans, yaba 20 ans. Yaba 1 ane, yaba 2 ans, yaba 3 ans, yaba 5 ans. Grandeur, il faut tomber la rambo. Na ba prière.
tant que tombe dans la prière, yaya, attends ma cambango et humeli, à tout mon ma cambango et petit bata et belé, à tout mon petit bané des années, des années. Si tu crois au Seigneur, nous avons le bon aïe, à combien qui saillot. Et dans la banane, nous avons mis quand même la même citation. Oh y'a aveugle, oh y'a bikaki. On le pria de toucher. Batouba yeli aveugle, ba yeko bonde, yeso le bi yesu. Si baka ka moto yo, yaya na prié nanga ya midi le lo, yeso mon problème la yo. Amuna likamuna yo oye umeli wana ndape na sambeli nzambe nlokola batoba yaki ko priko ko bonde la nzambe ke touche muto ya vegre ndape na lebe na nzambe ya simba moto yo azana Belgique na ba problem simba moto azana ba problem na kati ya Londres simba moto azana le karabeta ba pas na kati ya Paris simba moto azana le karabeta ba pas na mboka na biso RDC simba moto azana le karabeta na te ba pas États-Unis kuna simba mtu ndo le kana problem na tango na Canada kuna kanda le boko ya nguya ngapena prienza ngapena sambelinza na lomina bato no solo le kana ta ya passe minyoko meme ngambo ko pena na prara nengana teta biso nengapenda mimo ko pena miteka atuzo na Brazzaville soko ndo le kana ta papas. Nene bato ba yiko priye pa na job. Ba yiko lele pa na njambe. Biki sa vegle oye mbona. Nga pena lele pa na njambe. Lobi njambe. Tala bato ba zara problem. Na midi ya lelo. Na priye atake ya lelo. Ba mbona bikambo na yo. Ba mbona mirakle na yo. Pago di senye. Eza nga te eza maloba ya njambe. Bato ba mboni mwoninga na bangozo sufri. Bato mwoni mwoni yana bambo azo kemba na pasi. Banda votama mwona te. Me tango yoki yesu akoti na kati ya Betsaida. Ba memeli ya vegle de resas. Bato waye komonde la yesu walobike biki sa ye pardon. Tushe kaka ye simba ye. Ngape na sambeli nzambe na zonge yangu lisusu. Na sambeli nzambe na bondeli nzambe. Jezi kinde Nazareth. Yo mtu sana kabikamu ngate. Mtu wa zule kana problem. Ata zana Libreville. Ata zana Afrikisid. Ata zana Swiss. Ata zana Londres. Yaya muna problem na ye. Simba ye na midia lelo. Simba ye na midia lelo. Amuna lobo kono ya mbuya miraki. Simba ye. Ata zana miraki na yo. Simba mtu wa zana Belgique. Simba mtu wa zana France. Simba mtu na Alman. Amuna miracle na yo totalement. Na midi lelo. Abika bikamu anzap. Na midi lelo. Atata loboko na yo. Na midi lelo. Yaya na bonne liyo. Esika problemeza. Esika bitumbeza. Esika maladeza. Kita sala. Kita kangola. Kita bikisa. Kita buka ma prison. Batuma bima na midi lelo. Bikuke bukana. Bato bakufa na spiritualite. Bamona bikamu anzap. Connection zonga. Ato kufa na spiritualite. Bato ba. Tala. Bato bela bakanisa bakufa ke. Pomu to kufa fizikma. Bake batyo na serike batyo na morgu wakundiyo. No. Tango tazo lobela kufa oy. Ye muto yo pa. Muto yo tangu. Muto yo tangu. Adalaki avegle. Evelenende. Avec de naissance. Ça veut dire misu na ye kufa. Donc, azo tambola, azo lobame, et loko moko ya nzoto na ye kufa. Misu o eza vipo na ye, eza la ki yako kufa. Tant que zo benga kufa, kufa eza neba plisier. Okoko za la finance kufa yo. Okoko za la maladie boma nzoto na yo. Okoko za la sternité boma nzoto na yo. Et là, tu as une pauvreté, stabilité. Mais na sambeli nzambe alias. Na sambeli nzambe makoki. Na sambeli nzambe oyo. O bato ba yiko bonde le pona mutu azala ki avegle. A touche yo siko za. A simba yo, même oza awa RDC. Même oza la nabiso partout siko za li.
oza la wapi, oza la komi nini. Yo mzoza konekte na mbonga oyu. E singo oza nzamba lola kita na midale lo. Ape sa solisyon na makabula yo. Ape sa solisyon na vina yo. Bible le bina de. Na 23 pa plutôt. Bible le bina 23. Il prit l'aveugle. Jésus a simbi aveugle au namaboko. Il prit l'aveugle par la main et il conduisit hors du village. Yaya. Jésus a vu aveugle au. A simbi na loboko pe memiye a longoli esika bato ba yaki kobondela ya abikisa ye. Yesu alomolie amemie libanda ya mboka. Amemie libanda ya mboka. Ndiye sika kene kumona bikamwa ya mirakle na ye. Asimbe avegle na mboka amemie. Esika matuwe kutika ye. Yesu pa yoki mawa. Amemie. Asimbe na mboka amemie na libanda ya mboka. Akena ye. Ezana batu mususu ya ya. Awa zoro bela milie. Ezana ba milie mususu ya ya to vandi. Ato bundi ndenge nini. Mirakle koyate. Ato vandi na milie wana ndenge nini. Soko kuta povrete, povrete wana pekwa kwa fekte yo. Yesu amona ki danje po na vegle oyu. Albiso ki na bikisi ya awa. Batu bako baba, batu bako loba. Batu makambeko si batu wakolo baka ke ha. Boy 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 boy. Me fona me maye le banda village. Po ake ne kompare pe miracle za. Milie kontaka. Milie nini yo zali ya ya. Vina yo zo kondui na wana milie nini. Yezo ameme avegle oyo. Amemeye le banda ya village. Alongulie na milie ou batu bazalaki. Ake kosa le miracle entre bango mi bale. Nazolo bana ser moko. Nazolo bana takala takat moko. Oya zolo nangayo. E Yesu ako memayo na milie oyo ako pambole na yo. Yesu ako memayo na milie oyo. Oyo batu bale lakate. Soto vana na milie batu bale laka. Yesu ako longola yo. Soto vana na milie batu bale bazwakate. Yesu masi ya koza azaka pable. Ya kolongo yo na milie wana. A chanje yo singa li pamboli na yo. Ezali. Sete ane ya 2024. Nzamba ko chanje batebele ma posisyon. Ya li pamboli. Soko vanda ki na mboka wana makambazo simbate. Dieu est capable. Ya ko chanje yo mboka wole bongi yo kono ko bonga. Oyo oya bongisa pona yo. Ezana ba milie mususu ya ya soko vandi. Ba milie wana soko vandi. Batu ba lela kakaka. Ma milie wana ba soko vandi. Meme batu ba vanda kana ba. Batu ba ba. Ba zui chan soko vaje ba kome na ba mboka ba londre ba nini. Ya eza pe na ba Londres wana eza na ba Paris, na ba Belgique, na ba États-Unis, na ba Canada même eza na ba milie mususu soko vandi pauvreté pe na tio. Eza na ba quartier mususu oyo koti. Ya oke okuta pe makambo pe simbate. Me ovani na mboka kitoko, me ba quartier mususu ezali ba quartier moko eza ya mabe bakasi. Soko koti pauvreté la tio, soko koti makambo pe simbate. Mais Yesu a yemi singa na yemi suna midi alelo. Ako longo la batu mousu na ba milie po palpe miracle na ye. Ako longo la batu na ba milie oyo ya botutu. Ako longo la batu na ba milie oyo zali ya blocage, ya freinage. Oye batu balande la ka batu. O vande na kartye batu balande la ka yo. Talande tu ba kartye bongo. Ba milie mousu zaza ba milie ko vanda te. O vande na kartye. Ba tiela yo ba demo ya kontro pe ya suivi. Ba londele ka vina yo. O bima mabe, o laka mabe, o izonga mabe. Ba do londele vina yo. Ya moto na ndambe zo pela.
na quartier wana ndamba lola zo choki ndamba longoli yote akolongola batu mabeli bosona yo akolongola batu mabeli ya milieu na yo akolongola batu ya nke ya kindoki na milieu na yo batu bakombataka yo ndamba lola kolongola bango choki yo longwete bango ne bakolongwa vayo batike la yo succès batike la yo miracle on palpe miracle azam on mona gwa na zambe cette année ya 2024 et j'en ai comme un millier na yo papa millier na yo ma sœur mon frère et j'en ai millier à batoyo on doit luka ma kambo yo simbate mais hier soir il y a un midi à l'eau a quitté la millier l'eau de simbo na loboko a don me mayo li banda ya mboka a don me mayo li banda village a don me mayo li banda po aga éclaté gloire na ye la vie na yo c'est Jésus Christ de Nazareth azo ko éclaté gloire okota na milieu wana batu babonga kate okota na milieu wana batu baswanaka batu bayibaka ba brigand kindo ki ko combattre yo même na butu ozo comprendre te makambo yo ya eza eti de milieu milio vandi okutani esprit na yo lokolo za mwana na nzambe okutani na besina na kati wana bato mabeba za wana mingi mwayo bonge zate mwali pambole na ndayo zate mwayo boko na nzambe sala mwana vina yo ezate ndamu na lobe angote ndamu na lobe angote bible lobi tamu yesu wa yele muto ba priye balobi ke simba ye yesu wa simbe na loboko apimisi ye libanda mboka ezan a batu mususu il faut ndamba simbo na loboko cette année ndamba simbo na loboko cette année ame mayo sika miracle jali ame mayo sika lipambo lino jali ame mayo sika destiné ya vie na yo jali tu es capable notre Jésus ne sous jamais yesu asuwate atozo leka na bitumba yesu aza tout le grand difficulté yesu aza batela yo ba demo contrôle pe suivi yesu ko simbo na lobo ko bimisa yo na milia batu mabe pe amemi yo sika lipambo lina jali yesika musala na jali yesika vina yo vandi yesu ko vandi so wana bible lobi esika no tomo ko tema kole ko pese me la bino loba mena bien betela yesu ansi en bogo makasi simbiye bibe lobi il conduisit hors du village puis il lui mit des salive sur les yeux tamba memiye na le banda mboka azwi soi na ya salengo potopoto tamba salengo potopoto azwa pakolengo na misu ya vegle la misu ya vegle aveugle oyo ya bandoki baboma misu na ye bandoki baboma etoile na ye baboma vie ya mwana mobali oyo basu ya bandoki elekaka na misu aveugle misu ya bandoki ekufa me na midi ya lelo yesu azopakola yo potopoto na ye na misu na yo na vie na yo na ndako na yo na musala na yo potopoto nzambe abongisi bibili elobi ntango yesu abwaki soi na se asali yango potopoto apakoli yango na misu ya yesu abineme na midi ya lelo yesu azosimba misu na yo yesu azosimba vie na yo yesu azosimba ndako na yo azosimba musala na yo makambo esimbaki te na vie na yo na midi ya lelo yesu masi azosimba ngo partage eme komante nzambe alona kozanga te kopambola yo yesu azwi potopoto azwi so ya boka yango na se asali potopoto apakoli yango na bamisu ya vegle ekute lui imposa les mains et il demandait il voit quelque chose peut-être apesi apakoli ye potopoto na misu azwi maboko a
simbiye atune mutuna est ozo mona iloko moko yaga ozo mona nini lelo ozo mona 2024 ndenge nini ozo mona mois de la femme ndenge nini ozo mona mois oyo ya ya mars ndenge nini ozo mona la mois oyo ya de la année oyo 2024 ndenge nini. Ma sœur, mon frère, au mon avis, il y a 2024 et n'est-ce pas? Il y a tout le monde qui a mon avis, il y a 2024. Mon avis, il y a autre côté, il y a Marceau. Au mon avis, il y a un dégâts. Au mon avis, il y a Bible 24. Dieu le 24. Il regarda et dit, je perçois les hommes, mais je vois comme les arbres et qui marchent. Avec la zone, j'ai le but, nous avons battu, nous avons pendu battu, mais nous avons battu le lingue et abandonné, ou les autres tambours, on dirait abandonné par le tambour. Donc, par rapport. Premier miracle, c'est le mec qui a mona qui penda battre le col à banjete, à tout mon dire banjete, à tout mon dire banjete, mais au tambour. Y'a mon à tout mouton là. Ozo mon à 2024 et n'engeni. Ozo mon à vie n'a n'engeni. N'a moi ou y'a marche de Zali. Ozo mon à d'accord n'engeni. Ozo mon à moussa n'engeni. Ozo mon à mon à dimension n'engeni. Bible le mis pour la deuxième fois. Tambour avec la petite réponse. Na 25. Na 25, Bible Riboy. Jésus lui mit de nouveau le main sur les yeux. Bible lui mit pour la deuxième fois. Tambour, on a banjeté le cola. Première fois, on a banjeté le cola. Batou, on a tambour. On a battu le cola banjeté. Batou, tambour. Mais pour la deuxième fois, hier soit juste sur le bon qu'on a hier. À m'amiquiller, à s'immiller pour la deuxième fois. À s'immiller ma boque en amis. À bandit qu'on déclaré. À bandit qu'on tâte le miracle en ça. À tout n'y a motouna. Le jeu est la veille quand l'aveugle regarda fixement, il fut guéri. Bible lui pour la deuxième fois avec la biki avec la monnaie claire. Y a mona claire la vie na yo. Yes, moi c'est qui t'es la média de l'eau. N'a quoi y'a mona claire. Moussala n'a mona claire. Même ministère na yo. Et mona claire na cette année. N'a moi autosa. Y'a moi Max. Ma cambo est tambour à ma lave. N'a quoi y'a mona miracle en zav. Yo koza la mouta mokoza la moukilate. O koza la moutou. Côté la batouté, yonde koza la moutou ya famine, yonde koza la mouen, moutou la batou babane kota le la, na lobi 7 année, Bible lobi 7 aveugle, aye ko bika miracle en zam, yaye la sako le pona yo, miracle en zam ba compagne yo, a tout de gire malade incurable, miracle en zam ba koyebe mona yo, a tamba kabare ko simbate, ndamba lola simbi so makambo, mona gua en zam, mona miracle en zam. Na mon année oyo année 2024 et aussi la terre na tête le miracle à Jésus Christ na vie na yo au nom de Jésus Christ bika miracle bika guérison bika totalement changement de vie na yo histoire à sika na ndaku na yo makambela na yo vie na yo on de la muta 7 on de la muta ricolo cette année aux hommes muto bako mekale sur terre bako simba yo te. Na mida lelo, gloire en dame kiti, na ndaku na yo, makambo yako salema, batu mako tato lokombo en dame, koza la grande dame malonga, oluga la ndame na tango noso, ndamba salo fave, amoni sabika mwana ye, na vina yo, gloire en dame mwana yo, ila la ndame mwana yo, ma sere mon frère, ya si koza la nabiso, makambo en dame, ya zala yeko kisa mwana vina yo, bila ka ndame la tatoto na yo, onode, Jésus-Christ. Au pire qu'un miracle, ça.
seulement guérison. Et on sera stable dans la vie. Bible est aveugle comme stable. Abandi comme on a bateau. On a bossé comme on a le corps à banjeté par le tambour. Abandi comme on a bango clé. On a quand même un peu de la vie aveugle. Ma camé simbi la vie naï. Oyo vie naï abanaï ko lela lela lela. Avant tambour avant tout simba ye. Mais tant qu'on compte Jésus-Christ de Nazareth, histoire est changée. Mon ami Kamaza, mon ami Rakraza, Bible a dit l'aveugle, il fut guéri totalement. Il fut guéri totalement. La malade est à la Kinango. Et y a moutinou sa kouta na yesu. Moutinou sa kanga makana njab. Atabi tumbe oumeli ya ya. So ki njamba décide. Azali njambo sa la kana tempera se kontas. Milie ko sa yote ya ya. Batu moussou yoko vanda na milie. Ozongo no vandi awe la premier ministre. Ministre ekonomi. Ministre ya budget. Oye moutouboy. Depute. Oye vandi bo senateur. Il y a des milliers de gens qui sont tous. Ils ont une vie de pauvreté, mais ils ont des milliers de gens. Il y a des bateaux qui ont une puissance. Ils ont changé un peu. Vie dans le bango, ils ont affecté. Vie dans le bango, ils ont affecté. Vie dans le bango, ils ont affecté. Si on va dans le quartier, ils ont un bongo. Ils ont un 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 bongo. Ils ont un bongo. Ils ont un bongo. Et dans le quartier, je suis sur le côté. Yaya. Blocage est totalement. Je dans le quartier, je suis sur le côté. Yaya. Vie n'a pas fait moi. Milliers. Milliers. Avec moi, c'est un millier ma paix. Malgré tout, c'est un bon cas de Bessaïda. Mais c'est un millier ma paix. Bible, il y a des gens qui sont liés. Il y a des gens qui sont liés. Milliers à l'élé. Milliers à paix ma paix. Yes, tu as si bien le boka, mais miel, il bande en boka. Ake ko kambo la ye. Milie ni yovani. Est-ce que milie yovani a komona ka bolo manjab? Est-ce que milie yovani Jésus-Christ a kita ka po sauvé? Milie e kontaka. Milie pe sa la ka bouto ka fongwama. Si on continue à milliers qui t'ont fait finir avec fond, maman. Si on continue à milliers qui t'y a, y a ma bé, vino pé, go kanga la pé, kanga mi. Milliers ni nos anango. Ma soeur, mon frère. Yesu. Bible le bina 25. Jésus lui mit de nouveau les mains sur les yeux. Yesu yami balé, yali bosso de mona, le corps a battu, le corps a battu, j'étais me battant. Mais tant que Yesu, tant que réponse, oyo, et yoga n'a battu à Yesu, Yesu a le bille, ya, pour la deuxième fois, Yesu a tiré ma boucle à mis, à s'imbiller, à déclarer miracle salami. Bible le bille, et quand l'aveugle, regardez fixement, il fut guéri. Tant que tu as un monde normal, à mon avis, la couleur rouge, à la couleur noire, à la couleur marron, à la couleur jaune, à bandit comme on a moutou, à bandit comme on a le corps à jeter, mais mon avis, à mon épée, à moutou. Il y a mon clair dans la vie, dans la tête, dans la balle. Au mon clair dans la vie, dans la moussala, dans la vie, dans la oh non, ce qu'on a cette année RSI. Oh non, ce qu'on nous carrément, on a dit à Mars. Ma cambo est tambola. Ma cambo est tambola. Mars. Ma cambo est tambola, Mars. Ma cambo est tambola, Vinayo. Ma cambo est en vitesse, la Vinayo. Tant qu'on a moins, ma cambo est en vitesse. Et c'est que quoi y a?
nzambe te. Et ce que za ya bato e balela kalela ka. Yo nzambe zo longolo na milia bato ya kolela. Azo komisa yo na milia bato ba sepela ka. Soko ndimi ya mbole betele iso mboko makasi. Soko ndimi predikasyon lelo betele iso mboko makasi. Il fit guéri. Et il vit tout distinctement. Bible le dit à mon union clair. À mon union clair na vie na ye. Abandé pe ko tambo na ye moko. Moutou ba bané ko simba ba don me maye. Moutou ba yaki ko me maye. Pe pe ye sou batou a me miye. Bata ba kouraje ba zuye. Ba ye pa na ye sou priye ba. Ba bonne li ye sou simba moutou. Mais tant que yesu a bigi si ye. Ah. Abandé ko depende pa batou a le simba ye ba zon mona ya. Pa mona njelate. Ya ya 2024 za ya yo. Soko depende ki na batou yu. Ya ya. Ba kotika yo. Et on ne dépend de Jésus de Batouté. On ne dépend pas de Jésus-Christ de Nazareth. Le faisait de miracles. Notre Jésus ne choue jamais. Ce qui est choué, c'est que il y a des gens qui peuvent souhaiter. Mais tout le monde est en train de se faire. Mais quand on est en train de se faire, on est en train de réussir. Je réussis à quitter pour cette année. Moi, je suis en train de kitoko. Je suis en train de me faire. Et si vous mettez la porte, vous allez vous faire. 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 Vous allez vous. Il faut mon clé. Nous avons un milliard de temps. Ce que nous avons un voyage, yamba yango. Ce que nous avons un ministère, yamba yango. O yamba gloire dans Zam. Na midi ta kalelo. O yamba gloire dans Zam. Na prière ta kalelo. Miracle dans Zam, accompagné yo. Nous avons un kitsa gloire dans le corona yo. Bible la Bible, la 26. Alors Jésus renvoya dans sa maison et en disant, n'entrez pas au village. Jésus même interdit le mouton. Alors il y a Jésus dans Bethsaïda. Yes, interdire mutuana. Et ça va pas te bêler sur une dame à Pambolio. N'a pas interdire même bateau au temple à Bambo. N'a pas hôtel, ça y est même un tel aïe au Legaki et d'un tel à ma paix. Bissigo compte qui s'est dit Bissigo ma paix, car tu vas les cigares qui a ma paix. N'a pas interdit. Miracle en Zambé Salman à finale. N'a pas continué le bateau et par contre, on va vous appeler le bateau au Sungayo. Même la vision. Même le ministère. Dans ma routine, on bat tout ma lame. Dans ma routine, on a un millier qui toco. Ah, il y a des gens qui sont en train de se faire. Mais quand on a un village, on a un village. On a un village. On a un village. On a Yahweh, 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 Papa Nango Zali Nzambe, Yahweh, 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 Kongo na yo, Yahweh, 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 Papa Nango Zali, Soki Mandoki ya Fami Batangaki, Katabaliansi na Sale la Bango, Nzambe Nanga Kati Blokaje, Tikangai na yembera yo, yawe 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 yawe, yawe yawe yawe, yawe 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 yawe, Papa nanguza. Oh yawe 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 yawe,
na ina tato likombo na yo yawe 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 na yo yawe zari zari yawe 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 papa nanguza soki bandoki ya fami batanga kinga kata kinduma na sale la bango jambe nanga kati blokaje tika mbayi na tato la yo yawe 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 papa nanguza o kumbama yawe kumbama yawe kumbama uzali zame yawe kumbama yawe kumbama o kumbama yawe kumbama yawe kumbama uzali zame mama yawe kumbama yawe kumbama uzali unambo moyi nanga seyo yesu masia nalibota nanga seyo mwana na nzambe natalelio yesu elonga nanga natalelio yesu bika mwana nga unambo moyi nanga seyo yesu masia nalibota nanga seyo mwana na nzambe natalelio yesu elonga nanga natalelio yesu bika mwana nga yema nalibota nanga seyo yesu masia nambo moyi nanga seyo mwana na nzambe natalelio yesu elonga nanga natalelio yesu bika mwana nga bandako pambola nzambe bandako elevele tu puissant bandako tombola ye bandako kumisa kombo na ye oya bongi na mkembo abongi na masandoli to tombo yesu masia yawe tombo mam yawe tombo mam yawe tombo mam na tombo lio papa na tombo lio le roi de roi na tombo lio le tout puissant jamba lola yo tombo mam yo tombo mam yo tombo mam yawe tombo mam yawe tombo mam priye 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 tombo mana yo papa mosusto zate lokola yo papa jamba lola jamba motema malam na tombo lio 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 eombe tombo mam na midia lelo soki na moni papa midia lelo eza shiga malam ya koloba na yo merci soki na moni ponto yesu masia midia lelo eza shiga malam ya kotombo la yo eombe tombo mam yawe tombo mam yawe tombo mam yawe tombo mam yawe tombo mam eombe tombo mam na tombo lio papa yesu yo tombo mam yesu yo tombo mam yesu yo tombo mam yesu yo tombo mam o tombo mana yo o tombo mana yo o note Jésus Christ bien aimé nzambe aliasa pambula yo nzambe asinatirana nzambe na yo bolingo na nzambe mumbe ya kati na yo ozolo bana nzambe na kokite na bongite nazali moto pamba liboso na yo nazali sembo te Seigneur yokela nga mawa mawa na yo na vi na ngai mawa na yo na tamboli na ngai Bible lobi lo sama muta masumu ezaka makela mato ya nzambe Bible lobi venez vous tous qui êtes fatigués et chargés et moi l'Éternel na kopesa bino mopeni loba na nzambe vi na yo koba na tombo tito koma midia lelo yaya usumuki olobi maloba mabe osilikaki meme olobaki omeditaki mabe surtout ma pensée na biso ezaka mosika na nzambe loba na nzambe nakoki te yokela mawana mawana yo na bapense na nga tobone nzambe toloba lelo mawana yo papa mawana yo le roi de roi mawana yo papa yokela nga mawa yesu nakoki te nazali sembo te liboso na yo mawana yo sopana mawana yo sopana mawana yo sopana sopela nga mawana yo papa mawana yo papa mawana yo le roi de roi mawana yo sopana mawana yo sopana yesu sopela nga mawa na midia lelo
na media le long ma wana yo papa ma wana yo le roi de roi ma wana yo yesu sopela nga ma wana yo na bomo inangai na ba pense nzamba lola na makanisi na bilule la na koyina na kotonga na kofinga ma wana yo papa ma wana yo le roi de roi ma wana yo nzamba lola ma wana yo sopana na zina ngai na midia lelo sopela nga ma wana yo papa na ndaku na ngai na bandeko na ngai ma wana yo le roi de roi sopa ma wana yo papa yesu sopela nga ma wana yo papa ma wana yo kitam na zina ngai ma wana yo sopana na zina ngai yesu sopa ma wana Attaque ma wana yo sopana ma wana yo sopana ma wana yo sopana au nom de Jésus-Christ de Nazareth pete la Yesu masema maboko makasi pete la Yesu masema maboko makasi zambalo la pambo yo ozo senga le sang de Jésus. Le sang de l'agneau, le sang de sanctification, le sang de purification. Ma kila mwana mpate, ye peto la, am kor esprit na yo, pe memoire na yo. Ma kila mwana mpate, ye sokola elongo la mbindo, elongo la botutu, na midia lelo, manako senga ma kila Jesus Christ, ma kila la yo papa, ma kila mwana mpate, ma kila la yo papa, ma kila sokola, ma kila peto la, Makile lungu la botutu. Makile na yo. Epeto la amko. Esprit na ndai. Yesu Masia. Na midia lelo. Makile na yo papa. Makile na yo le roi de roi. Makile mwana mpate. Makile mwana mpate. Makile mwana mpate. E lungu la botutu. E lungu la mbindo. Makile na yo papa. Makile mwana mpate. Makile na yo le roi de roi. Na midia lelo. Le sang de Jésus. Le sang de sanctification, le sang de purification, makila mwana mpate, makila mwana mpate, longola botutu, longola mbindo, longola salite, na vina ngai, na bobo inangai, na libote nangai, makila na yo papa, makila na yo le roi de roi, makila na yo papa, au nom de Jésus Christ, ozo senga makila mwana mpate. Makila Jésus Christ de Nazareth. Makila Yesu. Elongo la sema sambindo. Nakati na yo. Oye vanda na makila ya kindoki. Oye vanda na njoto na yo. Na motema na yo. E vanda kama lukola ema. E lato lukola elamba. Makila mwana mpate. Eke neko detui. Eke neko bebisa. Na midia lelo. Sema sinoso. Ya kindoki. Makila na yo papa. Makila mwana mpate. Elongo la semence. Elongo la semence. Elongo la semence. Ya kindoki. Ya botutu. Ya mbindo. Kati na ngai. Makila na yo. Makila mwana mpate. Le sang de Jésus Christ. Le sang de l'agneau. Elongo la botutu. Elongo la mbindo. Makila na yo papa. Elongo la semence. Oye vanda na makila na ngai. Oye kota na mtoto na ngai. Oye nyose tambo la kanangai. Sema samabe, sema sambindo, sema sinoso papa, ya botutu, ya kindoki, makila na yo, ye longo lango, ye bebi sango, ye detruye lango, makila na yo papa, atake, makila Jesus Christ, makila na yo papa, ye longo la mbindo, ye longo la botutu, ye longo la nyoso, ya mbindo, sema sa kindoki, Oye kota na vina ngai. Eke na makila Yesu Masia. Makila mwana mpate. E purifie ngai. Onode. Jésus Christ. Bien aimé partager et aimé commenter. Priez le roi. Ozo senga Saint-Esprit. Moli mozantou nazan. Akita na midia le roi ndakou na yo. Apela moto na vina yo. Moli mozantou nazan. Apela moto na ndakou na yo. L'esprit de Dieu appelle son moto
na jam. Pelisanga moto. Pelisanga moto. Pelisanga moto. Pelisanga moto. Pelisanga moto. Pelisanga moto. Na pela pela. Na pela pela. Na pela pela. Na pela pela. Na midia lelo. Moto pela. Na midia lelo. Moto pela. Na midia lelo. Moto pela. Moto pela. Molimo pela. Molimo pela. Kitana tonga midia lelo. Pelisanga moto. Na comme intouchable. Na comme intouchable. Na comme intouchable. Moto pela. Moto ya kanda na zam. Yepela na vie. Ya bandoki. Ya kindoki. Au nom de Jésus Christ. Molimo sato na zam pela moto na vie na yo. Molimo sato na zam. Nzam balola pambola yo. Ozo senga siko. Rene na ye kita. Rene na ye. Enimuli sama. Rene nzambe. E kita na ndaku na yo. Na musala na yo. Soki rene nzambe kiti ya ya. Makambe shange na vina yo. Atena musala. Atena ndaku. Atena libala. Atena ba proje. Soki rene nzambe kiti. Bible le dit que ton rene vienne. Que ton rene vienne. Rene nzambe kita. Bande ko senga rene nzambe. Rena yo papa, rena yo papa, rena kita, rena kita, rena kita, na midia lelo, rena yo papa, na mushala, na mushala, na ministro, na vina ndai, na tamburi ndai, rena yo papa, rena yo sheju, rena yo papa, e kita, e kita, e kita, e kita, e kita, e kita. Ekita, ekita, nanda kunandai, nazi nandai, betamoli nandai, rena yo papa, rena yo Josu, rena yo papa, rena kita, rena kita, que ton rene vienne, nazi nandai, rena yo kita Josu, rena yo sana musala, na midia lelo, rena kindo kite, mais rena na yo papa. Ekita na vina ngai na wewe ina ngai rena yo papa rena yo papa rena yo papa rena yo papa ekita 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 rena na yo etambo na ngai rena na yo Esanandai, on note Jésus-Christ. Bien aimé, ton bandit qui a attaqué Siko, Ozo Bengana, Molilia Kindoki, Molilia Kindoki a famille, Yakotabo tata, Yakotabo mama, Molilino Soana, Ebana ko libere fina yo, Sokeza na musala, Ozo Bengana mo, Sokeza na ndaku na yo. Benga na molili, ebe ba, ebe ba, ebi ma, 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 molile kindoki, eba na kodi ma, eba na kodi ma, benga na yango, atake atake, atake atake, atake atake, atake, atake atake, atake atake, epe la moto. Epi marafina yo. Molile ba sorcier. Ya bandoki yoso. Ya molili ya butu. E liberenda kura yo. E pela moto. E zika na moto. Molili nyoso batiela yo. Nanda kura yo. Oyebo yeba ya mote. E zika na moto. E zika na moto. E zika na moto. Au nom de Jésus-Christ, bien aimé, Bible le but, Bible le but, c'est ma signoso. Oyo nzamba l'onité, tozana ma coquille à côté la siné à mo. Sokotali na mukanda na Matthieu chapitre 15, verset 13. Bible le but que le plante mon père n'est pas semé sera déraciné.
semence ni balon à qui aveugle ou le balon ni semence y aveuglement de naissance balon ni semence yo pena midia lelo aux autorités aux autres bengana aux autres déracinés semence au balon na boutou au balon na dina mol au balon na même chicol na ndako na musala banako piko na mou banako piko na mou semence a kindoki na piko ya mou au balon na ki na vina ngay epe na moto na piko li semence na piko li semence na piko li semence banako piko la banako piko la au balon na ki na vina yo Epi koma na piko yango na piko yango semence botutu semence blocage semence freinage semence misala mabe au balon na ki na vina ngai na piko yango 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 Epi kwamba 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 au nom de Jésus-Christ Epi pa todos ont dit ça retour todos ont dit ça retour Nangabu na bango. Retour à Salema. Tonon zon di sa pauvreté na bango. Tonon zon te chômage na bango. Bitumba na bango elata bango moko. Bango moko moko ma Bible lobi. David et ba bana na bango moko ma vacabon. Ndela na bango ko mousselou. Bako ma bana frappé d'aveuglement. Bitumba na bouni sa kayo boutoupe moi. Ozo sa la retour nangabu na bango. Ozo sa la retour nangabu na bango. Bango sa la retour. Bitumba na bango, yesonga na bango atake. Bitumba na bango, yesonga na bango. Yesonga na bango, yesonga na bango. Baba bulisa kangai, butu pembe. Yesonga na bango, yesonga na bango. Ndeya na kubeta maboko, na midia lelo. Bitumba na bango, yesonga na bango. Bitumba na bango. Yesonga na bango. Bayamba yango balatango esa la retour na ngamba na bango échec na bango yesonga na bango moko botutu na bango bazango bango moko bitumba na bango to bulisa ngai yesonga na bango moko au nom de Jésus Christ de Nazareth au comme ko bengala chiko esprit de mort bana ko bengala esprit de mort na forme na ngonyoso o bazo préparer ya ba accident ya ba poison nyoso wa ebomaka et esprit de mort assassinat enlèvement na ndako na yo na vida yo bandako bengana bandako bengana bandako bengana esprit de mort esprit de mort lo lenga nyoso lo tinda mo esiko lo tinda mo yamba moto baseke ye panzana besprit de mort nyoso yamba moto ya mituka yamba moto yamba moto yamba vio ye pebi sama ye zala détruit au nom de Jésus Christ de Nazareth yamba moto yamba moto au nom de Jésus Christ bien aimé Nzamba pambula yoto komina suka. Bandako fungula vina yo. Bandako fungula vina yo. Mbongwe fungwa ma. Misale fungwa ma. Promosyo fungwa ma. Stabilite fungwa ma. Bandako fungula mo. Nabandiko fungula. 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 Vina ngai. Vina ngai. Efungwa ma.
efongwama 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 nafongoli yango nafongoli yango nafongoli yango au nom de Jésus Christ. Gagne la victoire trois fois, come on. Victoire, victoire, victoire. Bete la Yesu maboko masia. Bete la Yesu maboko makasi. Nzamba lola pambo la biso. Tozala ki ebele bien aimé. Nzamba lola pambo la biso. Merci na sera alisi ndombe. Mama Teresa de Fankenda. Si Simo Simokon. Land ndaba pambula yo mariko ngabe ya nzamba pambula yo nzamba lola zala na bino nzamba lola pambula fani mapasa nzamba lola pambula ya troga makenda nzamba pambula mama Therese laku nzamba pambula bino nzamba pambula bino Isabel Panzo nzamba pambula bino mariko ngabe ya nzamba pambula bino bozalaki penza e belé nzamba lola nzamba lias nzamba papa na mise kuchu Azala nzambe na bino. Nzamba, nzamba pambola Victorion. Nzamba gwa pambola bino. Nzamba pambola bino. Sylvie. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola mama Therese. Lako Alice Ndombe. Nzamba pambola bino. Bozalaki ebele. Mama Colette Kalo. Nzamba lola pambola bino. Nzamba lola zala na bino. Nzamba lola a pambola bino. Bozala évelé mama Véro Nzamba pambola bino Nzambe alliance Nzamba lola pambola Rita Lufu Nzamba lola pambola yo Nzamba lola pambola Yesu Masia zala Nzambe na bino Nzamba lola a zala na bino Nzamba pambola Louise Nzamba pambola bino Yesu Masia zala Nzambe ya alliance Bozala ki ebele Nzambe azala na bino Nzamba pambola onela lamba tozala ki ebele vraiment tokomi na suka nzamba lola pambola biso na bolingo pe grâce à sa le biso na moni bato lelo bakoti mingi te mais nzamba lola pambola bino ba obo zala ki connecté nzambe a pambola marlino nzamba lola sala bolam kati na yo ebele On va aller partager. On va aller commenter. Nzamba lola pambola bino. To komi na suka bien aimé. Communication de zanango pona cha a parcelle. Église med. Église med jusqu'à présent. Est-ce que vous avez prié? To zanana na location. To zokwa louer. Tinda contribution na cha parcelle. Nzamba simba motema na yo. Tinda $100, $200, $300, $400 ainsi que ba 1000, ba 10000. Se reposant le pango pesa église med et je adresse nango ya ya sur adresse sur oyebi vero foute la yomoko yebi vero foute la ko foute la awa longwe okewa to changer ka adresse pamba pamba za bilete dans le to chaki ke tunga ya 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 chape accès nzamba lola kozanga te ko pambo la bino merci pour na bolamu na nzamba contribuer massivement pesa pour na basale na nzamba nzamba lola ko kanisela peyo Na kombo Yesu Masia, ndetulobi. Amen. Bye bye.